Fabregas Kyrios, Gujarati, Messieurs des Trous. Adoros Congo TV, abonnez-vous massivement. Parole du maître. Adoros Congo TV ne tombera jamais. C'est pour des informations exceptionnelles. Parole de Kyrios, Gujarati, des troupes. Aïe. Bon, mon attention. Simba, attention. Attention. Mon Dieu, non, comme ça, tu n'as pas besoin de ça. Adoros Congo TV, votre chaîne. Adoros Congo TV, la chaîne des informations. Abonnez sur adoroscongo.tv.com. Abonnez-vous sur Adoros TV. Juste vous stimuler aussi à Boubouté, chaîne OI. Adoros Congo TV. Adoros Congo TV, votre chaîne. Salut, Nabalandignon sur Adoros Congo TV. Et pourquoi pas Naemoko Titani, la Christelle, la patronne. Veut dire moi si on zambazue la temps, Yorokela, veut dire Ekela. Pourquoi pas Naemoko Yannick Lunsitissa, depuis quelque part dans le monde. Et Naemoko collégien comme à l'école, mon vieux Akati. Adoros Congo TV et la bino masolo sika marambo sika. Naemoko représentatrice Nabino. Sophie Mwanza Akbar, la maman de Graciela quoi. Moi, mon bébé, moi qui toko. Donc Akbar qui veut dire la grande Nabango Tutara et Unga. Sophie Mwanza. Donc Adoros Congo TV et Libino Masolo Asika. Et la bino ba émission délai au bino moro botalaka bolandara bosekelaka nango. Mais Adoros TV et Libino Masolo ya biso basi. Vu que toza na mois de la femme. Et na profité peut-être clôturer moi au lotier qui est na souka pour na kolobela biso basi pour mibali baromi ko se plaindre au moins mobali moko loba yo benganga yekutaka mna koso yekutu sous-vêtement pas moyen donc tolobela sur la propriété de la femme ndenge nini mwasi okoki ko entretenir nzoto na yo dondo moninga bwena vandi Sophie Mwanza Akbar Dondo yotala ngolu la Sophie Mwanza Akbar donc na peso moi secret na nga mukie oyeba ndenge nini ya ko entretenir nzoto na yo tant que mwasi ya liboso tangu nono koti na douche po osokola mwasi abanda ko sokola na nzoto to zima yo bandi nono mwasi abanda ko sokola na vagin ozui petit so na yo ya propre ya ta moi 10 litres wana otie moi goutte ya javel pour désinfecter na no mai. Il faut sokola vagin mais aussi mon sapino. Bon, en fait, na ba épisode oyekoya bon na ba détail ko zali belé o ezana nous tozo lobela na nous kaka to kota na ba action de to ba to na théorie après pratique. Moi si ndenge ni il faut ko entretenir nzoto na yo. Ozu musapina yo oyo. O kotiti vraiment na vagin ozo sokola. Obimisi perte blanche nyonso so pas mai mo sentir que non ça peso kota esouté et là c'est que perte blanche nyonso si en plus c'est na bazei moko boye bimarafuna surtout moni que bazei wana nyonso si ndo se sentir comme propre et eza na basi misoso sokola ne bongo mais asuki wana non au monde la clitoris na biso ya basi ezara na salité et bomba marawana ozui obendi penza mo ba lèvre obandi ko nika clitoris wana yo momo na pea salité zo bima lokola perte blanche et bima elongwe nyonso bon eza na basi misusu babenda bango ba lèvre boyebika biso bana baluba bangala baswahili nde tozaka ba mama babenda mo ba lèvre et ba lèvre wana bomba ka salité bomba ka solo so oyebi kosokola ba lèvre wana dignité donc oyebi nde tosokola mabumu de façon que zelo na salité longo de même tonika ba lèvre malembe il faut frotter malembe parce que so selon makasi ozuka moyen o kende na papa na mbete comme na yo kapasi na zo ka douleur donc aussi ici wana olongo na étape wana oye moi si il faut kosokola canus na yo tu vois tant aux na toilette aussi si besoin na yo il faut remettre maille. Il faut la papier mouchoir. Non, il faut aussi la maille. Autant aussi ici au sokoli bien ami, aussi petit doigt na yo, au mettre au côté ça muké, au sokoli yango vraiment, au monde que salité nyonso longwe. Petit rola ta sous-vêtement, rolongola. Yo moko opé sanga raison.
au mon ata salité te o mwanda mbotika laki non aussi d'ici wana oui na nzela na biso awa ba fesse awa nzela na ebombaka solo nde balobaka liboka o batuteli pilipili solo esilaka te oui il faut en habitude osokolaka na citron esilisaka solo wana osokoli olongo na baparti oyo nalobi wana osilisi baparti wana toye awa na masasamba nde toyobaka na sa mapeka mwasi il faut koserazaka mwasi eza bato mosusu batenganinga koseraze te mpo natika bapoile parce que mobali nanga alinga yango mais oui ok c'est bien bon kotika yango otika yango est ce que oza propre est ce que oyebi koentretenir nzoto na mpo otika yango eza mwasi mosusu otovana ete so atie loboko boye mama yo moko balosi zolo donc mwasi mosusu ovani otomboli bolobi nono ya pas moyen nosenga na réalisateur na mon caméraman azwa yango mpenza omona tu vois na se rasé te mais c'est propre c'est tellement propre c'est beau à voir donc omoni mwasi il faut koyeba ndenge nini ya koentretenir nzoto na yo aussi so sokolo miniki oye awa na nsima matoi na biso awa ebombaka salite eyaka na solo moko ko pas possible ntango ozosokola ifo kominika na nsima matoi oniki na se ya kingo awa nyonso awa na nsima awa ya makolo ifo konika baparti wana nyonso tu vois na mobali mosusu kozani na mbetu aa mobali oyo azala passe partout aka na frontière te aa na limite te donc zolo ne eza lokwa ya mboa donc azonyukuta o nzoto momba yo moko omituna no bino oyo eza nini lor mujinga depuis na Luanda sœur nanga moko propre Johnny aleleka po azaka propre donc et bon pourquoi pas mobali akomo zolo bambanda banda ovanda obi non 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 mobali na ngai c'est que moi sana chele kisi moi sana ezolongi mabe te moi sana elongi mabe te ayebi ko entretenir nzoto na omona me olandele nini baloba mwasi soki aboti nzoto ebebaka non nzoto mwasi nyonso ebebaka te soki entretenir nzoto no bien neti nga bote ya soki mwanza mama na gracile na bota mwana me so okoti yo moko ovanda obi nanga badevergeki olobi na baka na nga te ka mayo ya pomme nayebi osokola vagin na nga nayebi koentretenir nzoto na nga en fait basi il faut tozala na basystème ya bain de bouche donc yena mwasi mosusu soki oloba pembeni oboye nono osupporte te ata na biso basi omoto ya moninga no mwasi avandi boye azoloba obi non oyo dale ebima na monoko ukwa mwasi ntango okesokola il faut ozwa temps na yo nyonso so omoni mpa bino boya bato bozelaka oyo akota oyo abima oyo akota abima zala ta moto asuka il y a de filles oyo asokolaki na ntongo ti butu wana mpenza akepeya na mobali na okuta azaka elenge aoyoka solo te eloko te aboyi kokende de gauche à droite asisi osokola niki nzoto ne bien azwi nzoto na niki yango na citron donc il faut kofrotte mpe ya citron na nzoto na mapeka oniki awa na katikati ya bacuise awa okonika na citron oniki nzoto mobimba na citron ekobwaki mai na nzoto yo moko osentir fraîcheur ya na fille mosusu soki aobrose ondire ya swana nini asilisi non mwasi il faut zwa temps ya kobrose oniki na bagencive basalite ekangamaka obrose bien esili oza na mwa bain de bouche no etekamaka combien eza ofele eza moins cher nga kuna olobaka eza ofele parce que tu achètes ça 5 000 francs ou même 10 $, 5 $, c'est rien nyana oyo otala mwa mwasi kitoko écoutez combien pa na yo ozotia ngo na monoko ningisi obwaki modo mobali ekosola ne aokaposa ata ya koambrase aokaposa kozala nodo akango na nzoto obaka mobali nanga oyo mpenza alinga nzoto yaka nini yango ye te yo ndo osalaka ke ye alinga nzoto de mwasi nde asalaka mobali akangama na yede obaka mwasi nanga na okoki sika petitana amabeme ana solo moko te na nzoto et pourquoi pas mwasi kitoko baotala bo mwasi kitoko est-ce que oleki grâce kashinga na kitoko grâce kashinga leki na kitoko te na otala bo omona mwasi kitoko yeba koentretenir nzoto na mama ozala mobali bon en fait badetail yana tookota ngo
oyo eza nano mwa babenga ngo introduction tokoya na jeu epuis tokochute oyo eza no introduction tobeta mo banda solongo boomona na okende na ozonga ye na koti na oyo na bendi oyo na ye na oyo mais na émission oyo eya banumero mosusu bomona kopesa sikoyo badetail mutu te nga moko na kopesa badetail nyonso mpona koyede bino bandeko na nga basi o mobali na nga kutu akenda ye matadi amoni filme oyo boye kuna akangami na ye akenda ye lubumbashi okomoluka obwakela mwana bato maladi obwakeli moninga mbasu mpe oboni ye foti na ye te foti na yo moko oyebi koentretenir nzoto na yo te fo kozala basysteme oyo bastik mo bani oza na deo to wana parfum te mais wana stik nao bastik ya bien ezali bastik bamalizia banivea bastik ebime ebele mpe bafacilité biso na ba 4000 francs 2000 francs zu stik okuti no parfum te deo te mais ozoka stik no te wana ere ozolee na ndeto olali bomobali do akufa onini ya nzambe na nga verno libamba te mon vieux francilandu kei donc otaki no mobali avandi bwabi te oyo ifo kana bala ye yango tooganga mwasi kitoko azali na mwasi na kitoko aboye akezwa mwasi elongi mabe seke fia na tie na kisi tatiele ezakalaka te vre ezakalaka ayebi koentretenir nzoto na ye yo ozalaka na mobali na mbeto ozokelata robe ti awa non mama il y a des robes de nuit yo olalaka na mbeto na kaleso na mobali wandoki seko wandoki avi na yo jamais mwasi atola na mobali na mbeto na robe de nuit impossible robe de nuit ya ndenge nini parce qu'il y a des robes de nuit et des robes de nuit mosengle mo abien wana mama ata mabele ekweya onga abotili ya bana 5 mois eza esu te okomola te mobali maputa na ndako olamukaka na liputa journée mama ata eza super wat awa bayeyo kaka oke kote mo boye alatelaki kaka mwa tune na be bisenge etelemi kaka boye mama to otya soutien ndenge atye soutien boye mobeti mwa kilote na ndako papa ya tala bi nde omwasi abotelanga bana 5 boye ndeli yo kanisaka libanda ok libanda yo mbala ye bonjour chéri chéri bonsoir ozolongo tye pembeni ota ya tv mwa mosala ke servir papa mama wana problème ndeni boyibo mobali te ndeni oloba teke no batieli mobali na kisi batieli mobali na kisi te bamusicien kutu bayemba yango ntongo pokwa ifo oyeba ndeni ya kozala na mobali ndenge nini ya koentretenir na mobali na yo yani na mwasi mosu nde aza na ayebi nde basola na mobali te boabi teke so mobali oloba yo mpe loba te mobali ntango oloba omoni ke wana alobi eza mabe te yeba ndenge nini ozongise na nzela yo mobali na miso bakamarade mobali oloba no yo mpo kota alongba kuna bafi akili longba kuna nini koyese ekote na mutu mais non otango okeko moko balobi asuita chéri pardon bato baza tosola pre mobali akiti mbala moko mais yo te yo lokwa bokota arme bino mibale bozwaka formation même place operdre mobali te ndoyi mpe soki toye na kote kuna oza no fufokoti pondo bima dibo dal na dal oa propre te mobali otiko mbala moko akei sous-vêtement nono mwasi oyo olataka oyebi nde oni tongo te ya de filles aza aotosokola ndeka alongoli azwi abandi kofina na bapetiso esali solo epanzani nzoto mobimba et surtout so akomi na baperiode na ye mobali apréféré alaa na salon ye alaa na chambre nde ekomaka ovanda bo mobali ata avandi quelque part na bakamarane obenga ye oya ayebi ke no wana baperiode no ye aya te mais yana mwasi mosusu ana baperiode na ye me omona mobali aopase rapport na ye de omona mwasi mosusu aza na baperiode na ye me mobali aopréféré aleshe ye malgré ke aza na barègle wana me mobali abi te nga na okota kaka po ayebi ki ye mwasi na ye yo sito pourquoi pas yo
faut bon sanzoto, il faut qu'entretenir nzoto, non moi il faut bon sanzoto. Ba dit que ndezo eloko baka bako yozo cancer à pamba. Mai kako ya pompe o bon sanzoto moi. Parce que ba infecté de bisano nzoto moi. Toilette oyo kota yango batinyo se bakota. Mais non. Faut en vase no. Oui, na ebi ko en vase. Mais vase ngo binde ba bon sa vase. Soko subi na tongo tikongo tibu to oyo zika mai na pompe tcha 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 o passe au bois que zo titu wana. Maintenant aux infections tende. Et baby sanzoto na. O ebinde ba sok ba repassa sous vêtement. Okolata soutien mo na nzoto intime. Tamba lotsaka bo solo ngai. Elonge komi pembeni. Elonge komi pembeni. Ndenge oke lukate o alata soutien ka 2 jours. Tobite lelo ni kate wana to lekisi pe mai. Nous l'étions 2 jours, ça là na 3-4 soutien. Il faut baliser la couleur ba soutien ba sous-vêtement. Mama balo ezana on a. Et sombi soutien na mo bien, ba ensemble pe comme on ba $5 $10. Réservation ba $25 c'est kita. Na $5 aux ensemble nos soutien pe qui toko na sous-vêtement. Tongo o lati bongo o keta na gambelo bi que non ata 5000 francs aux aider ensemble. Soutien au sommet on a 1500 sous vos sous-vêtements on a 1000 francs. Oyeka moi germo le bouchon mon côté na 4 mois na sous-vêtements 30 minutes que zo tandi o repassant o erola ta na nzoto bo devant mon bali. Waouh. Eh mais yo bo papa. Mais yo nyo sono yebitola ta soutien vert citron, caleçon jaune, mais yebi sango excité ndeni. Na possessi. Beaucoup de dans la chambre. Mon bas a une intention de peut-être maman dans une salle. Mais au côté, au bon on a papa. Fondé ni na vendre la tête robe, le moli moi robe. Quand d'autres qui na soutien sous-vêtement na quand et vendre li na mo balo vendre ndeni. Ota TV na mbali na chambre bois biloni bali. Ota la TV na ndenge ni. Yo na chambre mbali bando bandaki na trace ka ota la TV bouche trace. Oh. Maman, ozu pe nouvelle soutien. Non. Yana ba chaîne yo ba tira ba série. No ota ba série, ota nouvelle ste. Yo ota nouvelle ni ota la. Ye kuna babundaki non maman eza ba série oyo mo oche série mo bala tala bi non na mwasi ofanda mbano ndeni mbala vandi kuna yo vandi koto elo kwa mwa na kin mo na braza non mo bala te soigné na ebo a robeba devant ba tout ça ensemble na chambre na mbeto non pimelo te papa il faut na peso pour kende ten okete de non peso comme si problème mais a aussi si problème est zone mais yo sala ngote yo so bo soina mbale komi na mbetu toujours na ola na pantalon zu chemise o cheli korozo la a balondeni magra yaka se présenta pas bino yo discussion muto pine la kai non mais a obima kande ba bon sanzo to na ba via yebo toi ayebi ba mama gambira akanga mitsuvo mameke akanga okomole oluka parrain okeluka marraine ayo bomsate yo mo fo bomsa moi si fo bomsa zelo na mobali oyebi o servir mobali te to koma ka place wana faut to koma place wana kaka kerene nzombo do to koma ka place wana de photo comme ma penza place wana do oye bandeni ni servir mobile oye bi ko servir mobile penza mbina ngai nalo bandeni on sofi mwanza ba yo andeni balanda ko na kisi il faut na kisi ndena sola yo yebi vona na téléphone bi non yo za ange to mo do oye bi sola na mutu te il faut bandeni sola na mutu. Comment nous actrice maman ye bandeni au soula non ben téléphone ni ça be allô nananda OK le bini bayo kati allô chérie allô bébé et ça la radio kitisi moi voir ye mo tuno oyo ka bien tete obité baba no yo kana nga bien
Omo biloko wana ti. Okuti mo ba ayi bani loko saisonner biloko. Mais yo te. Alors oui, na ndako obini kayo ti. Kayo. Oh mais non. Et bon temps au foot en Afrique. Allô chérie, ça va? Oui bébé. Bébé, on va pas se voir aujourd'hui. J'ai envie de te voir, non bébé? J'ai envie de te... Tala. Azaki na posa kolongwa bureau avant takangi alongwe musala va koska kana ke somba. Na midi olukaka kamono na pause. Eza loza mwasi na ndako eza mwasi na libanda. Olukaka kamono na pause. Mon amour, tu es où? Attends pour 5 minutes on se voit. Bomone pour ça attends bando banga téléphone. Fait kana mon amour. Ziko pourquoi pas yo? Yo za le roi mutuma obo. Depuis na libumo zaka na armée tant obimi kuna motu il y a pas moyen de le il faut ebandeni ozana mobali ndeni osola na mobali ouvrir mobali mbola vandi bo usalonge na divo tele mais on a l'habitude de simbara moi papa te yo masa mobali te mobali uti musala yo yo na biro mu Congo ben pour les sang tu sais pas c'est ton nom oui vous me c'est mobilité na mo ba Paul awe longola moi fatigue mon tongo salon ba bon et simbilité qui yo ressemble le ko saka le boko non ça le roi voiture et mon ido dan il faut ralentir le tongo caresser mon ba il faut bandeni au simba yo ibo simba ni bandeni au simba papa na mama ndefu enda msoko ka basimba na timote so mi kusinda ta awa na ange donc amulo kwa ki yo ba point faible mo ba eno ye barate wa mo sandeni après ko mo bokela bana batu bambasu boko mo boma baninga ko bokela ba mpesi na nzoto kwani ko ye bandeni yorozana mwasi il faut y bandeni yorozana na mobali no disons excusez pour la famille yorozana mobali na yo baninga basi ba obotola bino mibali ngamo akbar na obi que non ndola kisabino siko ezana o théorie pourtant to banda pratique faut en a bik na kae pembeni pono taka mais non yo yebi ta position scénique mon côté do yo emplacement scénique yo yebi ti mbeto yelo kwa scène yo yebi emplacement scénique ti o yo caresser mobali ti o yo sisi mobali ti o yo simba mitona bela mobali ti o yebi ko embrasser mobali ti bon attends to kota mbeto on expliquer mais faut expliquer bino na ba point faible ya mibali. Il faut y avoir point faible à mobile. Et na moi si nous sommes ligne mobile mon botel mobile en a gère à mobile au linga. Mais azana moi ba bilu moi mike zanga. Une des commissaires. Et un bam son mbongo na ye. Ayinde ba somba pantalon te. Ayinde ba somba body te singlet bien te sous culotte bien te. Yo zano zo aka mbongo pa mobile. Oibo bon sambal no te. Obo somba mbali sous culotte, obo somba mbali singlet. Non. Bizaela moi signon soto lobela. Mais mission to lobela nion soto otike loti. Emplacement scénique. Non moi bon manion ça. Yo ebi osana mbali na mbeki. Mais non. Il y a des positions, dit que non, position sont à béton cavier, oui, la seconde, soit, mais il y a bien mouti. Il y a où mais la manambette, où mais la manambette, tu t'es comment, tu peux ôter. Moi, même belle, tu ne peux pas éjaculer première fois. Il faut avoir un papier mouchoir à côté, il y a peine de bien repasser. Pour arriver, au côté de la douche, c'est comme ça qu'on se soulager, ou essuyer bien aux zombies. Je me suis rencontré pour la deuxième fois sentir aux akaka. Tobi to za sec yo zuka pambo yo zina maladi pambo. O bon appelle ça qu'il faut conseil. Il faut un placement c'est ni nous en on baina mbi. O yo vana mbali te na mbi o linde da tabatela papa mutuna poitrine mais non.
Yo bakela ondeni. Yo bakela ondeni. Obinde bakata kata mobali manzaka te. Oyebi osomba ta coupe ongle te lim te yo moko sela biloko wana. Ozaka na mobali. Neti nga mobali na akenda salon te. Pédicure manicure akenda salon ka baba kate su. Nyonso na nga mona sa mobali na nga. Nakazaka nga moko. Ça a été nyonso. Et pourquoi pas yo? Eh mon vieux Rigen Béton. Maître fâché. Eh mon vieux Yannick. Eh, talara yo vieux. Ou mon abo. Comme yo, yete yonde. De la famille na bino seke baloko. Ma kamino seke ma famille tenzoka yo moko. Ou moni koza kitoko, koza métis, wana chocolat moko bodo. Koza ba choco frappant. Obinga inde ngai te ya bongo na kute na mbai no na nzela obika te ya lokwa remorque na keche kute na nzela yo tala yeste wana mystique ni trai po olukango ozonga kute po mamno sala mobile no na vie olela oloba te moi sana ndoki auti vraiment pas Satan non ti pas Satan te eza koyebela yo za mobali oyebi ba point faible mobali no te oyebi te o mobali no alingaka oyebi o mobali no alingaka te oyebi te yo sofutaka na nyonso abando polo ndoka nelo mo boy tango akuta na kuna kuta na bolingo akuta na Sophie Mwanza Akbar Sia la maman de Graciela omituna po ono sala ye ezelo kwa mbala suka donc yo ata ya musuko tindela ya mupepe mezo ate ponga na za ya nzambe donc na epo na ngote na epo na boto mbala muntu te na epo na ninga mbala muntu te bino pe obola ndangeza te que no Sophie Mwanza Akbar andenge ni te ya ka façon de parler eza kulandela bandeko na biso na bandi boyoki ngai na ona lobia mukie ezaka introduction bomoni na benzi moi oyo na kota ngo nyonso na lobi moi mingi te mais elobi ebele na bandi na émission oyo koya to sola ngo ndenge nini makamsu ba détail ndenge moso sokola bomona ngapa nga mona kata salle de bain quoi bomona nga mo pe na mbetu bomona nga mo no la xa pe ande basala kande ni ba serveur mobali ndenge nga mo na mintu te nga mo ko polo bateke no bandolo bapamba ndola tsande che batumsite nganga moko nde bomona na pesi ba remerciement la bato nyonso o bolandi ngai pourquoi pas na moko Titani la Christelle na réalisateur nanga moko Eria Dinar vient na mo akati tara yo san yo matro na pesi mbote na ba nyonso na bibolinga ngai na batu nyonso na pesi remerciement na nga na nzambe oyo apesi nga suke de vie malgré malade ezobundisa biso na mokili ya radio continue toujours na koprotéger biso tokutani na émission mosusu ezoya bocontinue na kosabone na chaîne na bino Adoreuse Congo TV bomona nga bokolemba na bino nga do boloba peke no aye to ilembi ye me bokolemba nga bokando tala nga kaka mpo nga na Sophie Mwanza Akbar o baye balobela masolongo balobela na ndenge bien te donc vrai nga moko la grande na bango mais na kolobela ngo na kopesela ngo mpe na ndenge ke bocomprendre nalingi bino mingi tokutani na prochaine émission. Papa Falcone Yambalo yo yaka na Bible. Fabregas Kyrios, Gujarati Messier des Trous, Adoros Congo TV, abonnez-vous massivement, parole du maître. Adoros Congo TV ne tombera jamais, c'est pour des informations exceptionnelles. Parole de Kyrios, Gujarati des Trous. Pour mon attention, Simba, attention. Attention! On y est, non, comme ça, tu n'as pas besoin de ça. Adoreuse Congo TV, votre chaîne. Adoreuse Congo TV, la chaîne des informations. Abonnez sur Adoreuse Congo TV.com. Abonnez-vous sur Adoreuse TV. Juste vous stimuler aussi à Boubouté, chaîne Oyo. Adoreuse
Congo TV. Adoros Congo TV, votre chaîne.